La Congo misapi ya bule na Congo ya tata ya mwana ya mwalimu za ubimisi secret ngape na ubimisa ya yo secret na ye zali boye Pobisho nyozo to uta kuna. Tuwe yaka. Yaka wa yaka mbele. Eza bongo pe bongo te. Kuna, yaka wa yaka punza ye mbele. Ya yupe ebimi. So bitumba wana yu mto bunda kia ngo. Na glete. Eza laki yon zambe papa nga ite. Eza ki yope nzakita. Yaka, yaka wa yaka mbele. Ni lewa. Elakshini. Donc bitumba we zalaki ya makasi sikoyo bitumba fast tang bazako bunda ba mindele bazako beta ba masasi. Allo, ba yaka sikoyo bazako yamba ba nyonto masasi wana na nguya na yo papa. Bazako yamba ba mbeli, bazako yamba ba masasi, bazako yamba biloko nyonto, mesoki ba yaka bazongisi ale directement makamu nyonto nye yango wana yako yako. Makamu wana ikenda wapi kasi sikoyo? Les années pas na yo papa tango o sala ki kuna di kambu kuna yango wana toza ko lela papa zong si la biso. Sinda bonge ki dia roba. Lembu kata. Na kombo tata mwana pe tata mulimo santo. Kimbangizme oye. Oye. Kimbangizme oye. Oye. Bangisme oye. Oye, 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 espoir du monde et l'Église universelle. Kamba oye. Oye. Kamba oye. Oye. Kamba oye. Oye, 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 Yerusalem, Yamba, Ikundamba, Tata Zambi, Fumuisu, Yekata Mwana Kerea. Inchasa oye. Oye. Inchasa oye. Oye. Inchasa oye. Oye, oye. Esengo bi esengo te. Esengo. Kiese boga kiese kui. Kiese. Chai boga chai kui. Chai. Merci. Esengo ezali pambate. Makambo o na yela ki na zui yango. Etikale moke na kende. So moni Nandingani moke eza bapa ya bazo kende kamba. Misala nyonso toko simba yango dans deux mois. Plein d'avion. Bamindele bazo kende sikoyo. Bakende otala tango bazonga to demari. Bato anzela tozo kende bango. Bazo zela kaka na koma na kamba bango pe bakei wetu banda makambo tango ekomi moke soki omoni ke ozano libre mekolanda programe ndenge ya kozala ke motu tela bimi ya kenkamba ozala mwana GTK ozala mwana dirigeant koreki biso nyonso Ozano libre. Misala nkamba ekosenga batu. Bano sala butu moi. Dans deux mois, to sala likamo oyu batu bako sepela nao. Boyoke, hein? Ingeta! Pamate, bazo tale la biso. Biloko nyo subo pesi biso yao. Nyingi pesi ekei.
oyo etikali na mosala tosala lelo biloko mosusu lobi ekosombama ezosenga 4 ou 5 véhicule ya minene babeni mibale ekendaki na boma matadi pardon kendo kozwa bakaro yango ozomona ke crise ya bakamini ezali mais nyonso tozosala juste nayebi te force wana soki eutwana papa nyonso ezali maboko no motu akosa te ongai moi je vous savez non papa en tout cas bana Kinshasa courage moko ya kosakana te force toujours pour pointer fliki mayasima bosa tu oye tikale bosil sao fliki oye toyoki bien toyoki te bosil sao bosil sao te moninga na kiti mino ya mokongo ya bolanda banani susu mintino banani koreke oyi nalinga na bosa na koreke oye ngasukunake bino na mokongo bolanda nani susu dirigeant jeteki restaurant soki makambo mingi oza nango bino mpe kolanda biloko oyo kozala nango bino boya kopesa maboko toyokani ya sino likama monene tozalaki nango yango wana lereche ekoki mpona mpe naza kozala mondele wana akoti tokosolola mokesi mande bakei tosilisi na komwa tata mwana mpe tata mwali mosanto amen.